suka bisanga kaka ninga tulubaka suka boimu kwa ntumolo mukishi mwana ya mama mata fachibe toke ne wanda to Uganda tona Burundi mebiso kakawa se mwana mama mata ya mwato bito zana sima ya lua ya chani paske de pere de mea to boi ilo biba papicho masonga suna mboka na biso to boi ya ngwa veke mpate na hidroshi ya ngwa lelo tozawa na poya kauka oye erelie kauka pe kartema tonge wapibisika poyo ezobeta madada na banome tarnasyone karandeto wa banda Kongo banda c'est la première fois poye tonga maya model oya kitoko paske liboso za yaki nona tango papicho na kimbuta eza laki na ngonde ya manza nzandi melanga kasi depi mwana mboka de pere de mea mwana ya mama ma tachilo mwe tubota la bino mwko ne pon izo beta madada na bande kona biso a resefu avec impact na ideologi ya mwe misyo lelo te dedion na bana Somali nyo sotuka na nenge tulubako boi sala yomo ki papa na biso kabemba Brian papa social nye bazo benga ye e sans oublier na dible to pesi papa na biso die uka kambike pretre danje kuna moninga ya papa na biso Jean Bosco na Irlande motema mama Katerina Belgique babiba pretre bazaka amisa tukuna papa na biso Emil Kanana ya mama na biso Katimba essence ublende tulubaka ya pole katale mutu muneno kwetu ya Philippe Nzola ya depuis Switzerland moninga ya vye nanga sola siri di vye nanga Eric ya divita moninga ya Jean Kino ya bola na bino moko nenge fati azo buka tozo bongisa mboka oyo avec impact na ideologie bana funa tobi depita zakara moko nde kona bino kaniki egyptian mutumbu palobi ene reserve fati obiso to kolobe to kovote pe to tieli ki na biso pane parce que tongi pe funa échanger avec impact na ideologie ekei Bandeko Balandia ou Samati na télévision, émission ya 100% travaux car on est dans le bara. La seule émission où il y a kabongo ba nouveauté magamotali bongo banzela. To mesana bongo bobo mesana ko tambola pona ko sula bino ba information o esengé na bino ko ba pona rambandela. To zali bongo awa na pona biso ya kauka. Pourquoi ouais mais ça les ali ko vraiment ko salima bongo et longona entreprise moderne construction to la ki sakabino uta e bandiba ko sala seconde ponto pe route secondaire o ya pona biso ya bongolo. Ils ont vraiment bino moko monaki avec son excellence Fatou Béton coup de chapeau vraiment coup de chapeau bon on a moderne construction pas bâti ba service le ko to moni ango vraiment na misu bongo to pesi ba salutation na biso na abonné nyo so to Usama na télévision ba salutation na biso bongo na papa na biso Usama depuis Hollande ba salutation na biso bon na Tina Bonbon sans oublier équipe Mobimba Usama na télévision là je vois Fabou c'est mon tombolé monteur en chef papa na biso Jean Sikams Kamenga derrière la caméra pe bino nyo so ba abonné bo za bon au prochain tolanda. Bana ya Congo, bana ya Kinshasa, bana ya Goma, bana ya Bukavu, mushikiye. Yewe yozali papa na ngai, okopesa ngai mazona sengaka, yango lelo na ye liboso na yo, oyo pesa kimya na Congo. Ngogo yawe, tout est possible à toi. Banana yo bako kufana mandoki, banana yo bako kufana nzala mobulu na mboka mboke kabwani. Lilo bana yo ekota mola kitokote, yawe bana baleli kimiara. Kuna na mboka no Kongoe, yawe, tout est possible à toi. Yawe yozali papa, okopesa ngai mazo na sengaka, yango lelo na ye liboso na yo, oyo pesa kibya na FDC o. Ngo yawe, tout est possible à toi. Banana yo bako kufa na mandoki, banana yo baka ngai minasi, ngai misuna bana Kongo etele ngai ninasi, mongu na vandi kaka na mboka. Yawe bana baleli kimiara, kuna na mboka no Kongo e. Yawe, tout est possible à toi.
meto poki ko senga lipa pone lo pesa biso lipanga papa yo zali papa na biso pesa kongo kimya Jamais ton coquet qu'on s'en allie pas. Pour les lopes, ça bisoli banga. Papa y'en s'allie, papa langaï. Pesa comme mon qui m'y en va. Mama na est,
Shaba. Motema pasi e banabuna kanda e Zambe alola abate la bima Zambe Fospan dima Beta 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 matusa Beta matusa e FARDC L'équipe en casse La police nationale Mama yo yo Mama Christian Chiwewe Le Djene Djene Patriotique Soto eza kotomba Oye baka lokuta Ebo maka nzoto Nana leli yo Polingo ya papa e Papa Batela nzoto Eza li soko ya azame Yango eza li tepelo ya moligo
ndenge bino moko bo tukumona bongo na bilili TV za radio te a na usamati na television ki salunde ki salu to la kisa ki mpeto ko lembate a tozali vraiment bongo na sortie a po na biso ya route secondaire o ya kauka o esami bongo bande ko na biso ya moderne construction o bazala ki biso na biso elongo na po na biso ya bongolo pe bongo tout au long ya limité to la kisa ka bino to ko lembate jusqu'à ce que histoire andela na Congo e ko za vraiment bongo et aussi la main. Tope si bongo ba remerciement na biso na papa na biso Usama depuis Hollande. Ba remerciement na équipe Mobimba Usama na télévision. Ba remerciement na Tina Bonbon. Bongo na zo mon équipe technique Mobimba na moni papa na biso Fabrice Mutombo oza le monteur en chef. Na pe si ba remerciement nanga na papa na biso Jean-Si Kams Kamenga oza derrière la caméra. Ba remerciement nanga bongo na Mister Ewing le loup silencieux. Ba remerciement nanga na Gilles va mafuta ma baisse fogo kongo moto na mafuta moto na e pa quoi ba remerciement na ngai bongo na bino nyoso to komi mbala sima ciao.